Félicitations. Ah, Nzambe abolingo. Ah, aleki na ngai nafiki sila te mais bato baoleka basala promotion na nga. Nakanisaka bora bafanatike bozalaka bato kosuke na sila so moto afingi sila boye. Au moins Nzambe abolingo nafingi sila te okosalela nga promotion. Fela aleka kaka wana mpo olobela nga. Archive etikalaka. Mon frère, félicitations. Ah, lelo mpe Viviane bavandele baosala émission. Nadia kangourou demeuré dans le noir. Abanda kobima mo ofinga te. Azalaka porte parole ya Bella Tortue Ninja. Azalaka porte parole ya Bella Tortue Ninja. Wana komofinga te. Ah ba. Eza insulte. Kasi yo bana batala Tortue Ninja te. Ebisi biso ke SB ezalaka na mams te. Non, baa na raison. Ah. Félicitations. Baa na raison. On a pas eza nini? Message na eza bien capté. Na ndeni. Nayebisiki bango boye. SB ezalaka ya sila te. Ezalaka nani? SB appartient à tous les artistes cinéastes ya monde. Soki tolobi Est-ce que bako S na B, S eza sila, B eza bisalu. Abrégé yango. Sikoyo lokola sila c'est un artiste cinéaste ya monde oyo aza okapi ya cinéma congolaise à comprendre que je dois défendre le cinéma congolais mais na niveau international, c'est-à-dire il faut nasala chaîne YouTube oyo eza monde entier. Yango omoni tolobaka wi SB ezalaka ya sila te. On a problème eza nini? Ah, donc eza ya sila mais atiango na service ya eza oui, eza po soki SB Il faut ezalaka ya sila comprendre. na bomonaka te. Nani oyo, nani, Sara mwasi akotokotoko nani, l'hippopotame, bomona te bavanda atutaka na chaîne na ye ka ye na ye na ye ningo asaka chaîne eza ya ye. Comment si on comprend que c'est une chaîne commerciale ya baartiste cinéaste, je dois faire défiler les artistes. Ozo comprendre, bayaka batournaka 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 yango toyebaka wi SB akaka sila te. Nga moko na bane eyaka ya yo te abi pardon, nayebi. Napesi bino. Eh, napesi bino. Eza ya babiso nyonso. Preuve ane alamusa bandeko ebele babosana bosana bango lokola Viviane bobosanaka ye. Oh, ya solo wana. Viviane ayebaka kojouer, ayeba mosala mingi, mais bobosanaka ye. Bato ebele mpe bakotelaka ye soki mwa mwasi ayeba kojouer makasi boye, mais bafina Viviane. Mais na bokasi ya sila alamusa Viviane. Avant que nobongisa ndako bavoisin, il faut bongisa ndako na bino te. Exactement. Bato bazokende na Nigeria, bazomemela biso nini na cinéma congolaise? Lelo te. Mais aujourd'hui c'est Sila Bisa. Problème eza nini? Le panier circule pour tout le monde. Eza temps na ye. Eza temps ya Sila. Botika kobundisa ofamesi, bobundisa Sila. Aomata. Bozomatisa ye kaka des escaliers ya gloire na des escaliers ya gloire. Bo arrêter nano makambo oyo bandeko. Comment vous tous bobanda obimaka na nkombo ya mutu moko? Comment bino babasi nyonso to akende bokomosangana kaka mpona mutu moko? Allez-y comprendre que oui, bato bakomona bino nde bokomobima bato mabe. Aller plus loin, mama Top azosala sortie médiatique, olobaki wi Sila lokola yo na bato na yo lokola nini totikela yo mama, mama Olive, totikela yo mama Olive ata yo moko. Neti eloko ya bongo mpena eloko wana elekeli nga makasi. Tu sais, mama dima mama mawaro, mama ya bacas difficile, mama wana ana motema kosunga biso. Mais soki bomoni lelo mama wana akoma koma froide envers biso baartiste comédien, biso nde tozopousse mama Olive akoma froide epa na biso. Neti sortie médiatique ya mama Top, soki alingi as'adresse na Sila, ebongo as'adresse na Sila po kombo ya mama Olive osali na kati wana mpo nomona degré ya motema mabe. Po bango balobi ke Mama Olive aza baaccuser Sila Bisalu to mitemi ta alongola bato nyonso pembeni. Nabetela na bato misolo bien. Eta ya À l'époque, pembeni na mama Olive, nana bosani ya Mode pembeni na mama Olive, nana bosani que oui, à l'époque c'est ya Mode qui chapeautait pembeni na mama Olive. Mais on a levé ya Mode, bazwi mayonnaise batie. Pourquoi pas ecréaki problème? Balongoli mayonnaise, babendi Pierrot, babendi Sila, babendi Bela Sorti Ninja. Pourquoi, comment créer problème ntango bazwi sikoyo Sila, babendi ye pembeni na mama Olive? Mais Sila mpe à l'époque moko ndokende te, asala mpe problème. Bella, Bella Alobaka na émission Attends, te. Bella Tortue Ninja a voyagé, akenda voyage moko boye oyo mama Olive atinda ye, akendaka ye moko. Est-ce créaki problème ntango bayebi makambo batrophée? À l'époque, Sila marchait avec Peshanga. Abanda koaccompagne ntina basora bato. Ouais, babenga Sila mokala. Internet. Lelo Sila andimaki komikitisa, alobaki eza temps na nini. Banomine bango, banomine Sila, banomine Peshanga. C'est Peshanga qui avait apporté les trophées, mais Sila alobaki merci. Mais aujourd'hui, soki ekomi kaka likambo ya Sila, ça crée le problème. Soki banomine bango place moko, bazwi, bakimi na catégorie moko, bolongwe. Bela Torti Ninja azalaka na babone robot. Nayebisaka bato, appelez moi que je suis prophète, nayebisaka bino, Bela Torti Ninja aza na babone robot. Bavues oyo bomonaka na aboostaka yango. Sérieux? Parce que un artiste, un vrai artiste affrontaka bacompétition. Mais oui. Pourquoi ye na bien, pourquoi premier jour oyo azalaki na bato bavotaki ye mingi, adémissionnaki premier jour te? Ntango biso topesi ko mot d'ordre na babako, vote massivement, ale babako bango vote siko en désordre, amoni ke ye akomi vote ekomi moke, lobi nango ayo démissionné. Makambo oyo nayebisa bino eza matata. On a un problème, eza nini? Gisele, tielanga Doliprane na mai, pardon, tielanga Doliprane mpo makambo ekoma sérieux. Bandeko balandi, eyokani télévision, napesi bino mbote. Nzambe amona, papambola bino. El professeur MK aza wana, aye lisusu kopesa cours de mémoire, toujours kaka ndenge ezalaka bongo na bongo. Eza na kati ya cage, veut dire accompagné na moko bolukaka lukaka. Bamisu baotuna bosali nini yango, bayebisi soko oyo tobundaki na kamwe na nakamuna moto molai bona koka nde nini. Nzambe nanga, makambo eza somo. James Kemiso, napesi yo mbote. Mama Zozo na Inde, ya yo yango oyo. Mama Elindizi, napesi mbote ya Mami Longo de moi tout le jour. Napesi iya Bakuku mbote, napesi lisusu bongo Charmante mbote. Mama Alice de moi, oyokana te. Mama Alice, nayoka yo, esalaka ngai mwa ba vrai bien, esalaka ngai kitoko makasi. Eke ezongi, basombelaki yo da bleu, tosepelaki, tomonaki, tozali biso nyonso na kati ya cercle moko. Nzambe amona, papambola bino. Baoyo na obosana kotanga e alobi natangaka ye Simon Paka, mwasi ya bato, papa ba, mobali ya bato ya mama Nati, napesi yo mbote. Lili na South Africa, napesi yo mpe mbote. Ta liste ekoma kaka molai, yango nde nalingaka bino ya makasi mpe mingi. Mama Swaz, napesi mbote. Mama Suzi, napesi mpe mbote. Lokola baye nyonso bakompagnaka ngai na lisungi, esalaka biso bien. Anniversaire ya Chancel, Chancelvi Munongo, joyeux anniversaire na oyo yango oyo ya monene ya gaillard. Nayebi yo mpo souhaitanga joyeux anniversaire kala na ntongo, nga mpe nazongiseli yo. Omoniki ezalaka bongo. Donc profite bien de ton jour, vas-y de l'avant, kende liboso, ozala mwasi ya distinction na mboka oyo ezala tondi mabe mingi, mais yo ozala mona distinction moko boye, surtout bonzambe mingimingi kosala yo bien. Na nsima caméra, napesi mbote na bato mibale baa na nsima caméra lelo. Makambo eza matata. Toza na Julien Mbouyi kuna na nsima caméra na Manix, merci énorme. Merci na Gisèle Munongo, nakomobengela assistante, bokanga yango bongo po fe etambolaka bongo. M chaîne, apesi yo mbote esika wapi ezali. Bano baosala fierté na ngai ya solo, baopesa ngai mposa kolobake naboti na kati ya YouTube. Talaka, naboti na YouTube, tala degré vitesse eza na degré na ngai. Batie ndenge esalaka ba 2 mois, mwana botami. Naye kopesa ngambe mobali oyo alingisa internet, abebisa makambo ya bato, abebisa basekele. Outa wapi yo? Napesi yo mbote. Wewe, mbote MK. Mbote na bato nyonso to bazolanda biso, mbote na bafidèle et surtout à tous les abakouk de Mams. Vous êtes toujours là dans mon cœur. Toujours. Je porte toujours les abakouk. Napesi yo bino mbote. Tika Nzambe alola, Nzambe afumuki mbango, apambola bino mpona nyonso to bozosala mpona biso. En tout cas, je vous aime beaucoup, hein. Je suis fier d'avoir les abakouk comme ma famille. Ouais, batomboli maboko, maboko likolo kuna. Donc les abakouk, il faut botombola vraiment maboko mpona Mams. Donc toujours ya biso ye wana. Ma grande sœur chérie. La fierté. Okapili ya cinéma. Patrimoine, patrimoine culturel na patrimoine na mboka. Soki Mams azalaka musicien, mais ayembaki na franc congolais. Ocomprendre yango? Ouais. Mais nayemba banzembo nyonso ya nation. Donc alingi ayemba banzembo ebele, parce que aujourd'hui je suis fier ntina avandaka boye, malgré bacritique, malgré bato bakoloba, mais biso tovandaka, tolobaka kaka ke oui, bango bakokomisa eni edo, nga na kokomisa Sila Bisalo. Na kamwe. Ah, sikoyo oyebisanga. Fierté ya mboka. Ti bavandaka, basali union ya maboko sali te. Oyi. Basangani bango nyonso tu. Bakomi ebele. Balobi oyo bakoki koloba, mais sikoyo eloko moko ezalaka ya mpasi mpa na bango, place baloba mabe ya mams, basaki mabe, bavandaka sikoyo wana te. Sikoyo place nasepela nde na Nzambe ya babakuki yango wana. Oh, tika boye. Sikoyo balalaka place yango te. Bakendaka. Balongwaka sikoyo. Sikoyo eza na Moto engambe azwi nzela na ye. mobali moko. Aye sikoyo. Ye oshamashia ayaka sikoyo na place wana, bandi obongola maloba. Azotaya. Abi, ah, yo oloba lilobo oyo, zala escalier mpo na Sila. Yo oloba lilobo, zala escalier mpo na Cinquième Sila. Sila Bisalo, je te salue, ma grande sœur, tu es toujours là dans mon cœur. Donc en tout cas, je t'aime. Kamata bipropre, je Yango salue wana. tous les abakouk de père et de mère, les abakouk de père et de mère. Mon sponsor, Mama Zozo, conseillère nanga Mama Zozo na kati ya Inde, napesi yo mbote. Nalai nalamuki boye, nazwi appel. Ya nani? Ata bacomédien bakoboya, nazwi appel ya grande dame ya mboka na biso, Mama Ariette Wam. Honorable Mama Ariette Wam, je suis Respect. fier de vous, maman. Mofiniku ya bandeko nyonso to ya Funa Ya Funa. mpe espoir ya bana Funa. Mama Ariette Wam alobi: un homme se comporte comme toi. Ata bino bofingi nga, toaka bato maboki, tobeta match oyo eti esika moto ekokufa. Tobunda Ekokufa. nde na Parce que cage. l'homme de Dieu pasteur de la foi abimi, nalobi naza délégué ya pasteur de la foi. Bato bakomi kofinga. Oh. L'homme de Dieu pasteur de la foi tomboyi téléphone, c'est mon frère, merci beaucoup. Soko bino bozoboya mosala na Nzambe, pasteur de la foi andimi nga, Mama Ariette Wamwa andimi nga, Sila Bisalo milie, Mama Zozo likolo akotepatepaka. Babakuku Boye mpe baza. Babakuku nyonso tu bazingi nga lokwa baange na Nayebisi yo. baarchange. Baza wana. Sikoyo baza wana, bakosambela mpona Bino nde tonton. banani? Bino boboya. Ah, mama Elimbis, fantaisie eloko pamba. Mama Elimbisi Napesi yo na mbote. mesepeli Pakoza. na lunette fort. Ozala bakuku na se ya mai, ozala bakuku oza na kati ya mapata, président azalaka moko, c'est président Yoshua. Je vous salue, président. Donc Baquestion eza yanga, baréponse eza. Naye mpenza tosolola. Tobeta. Lona a besoin tosolola. Aujourd'hui, je vais pas choquer les gens, mais lona osepesaka mitima bato. Choquer mpe mwa ndambo, ochoquer mpe mwa ndambo. Olingi baobengo songisongi makasi, basongisongi ya babaku bokomi Ya solo, mibale. nani, nani? Eza yo na tonton Irano. Ai, na Pesomaki basongisongi bayaka bato mwa mikuse mikuse. Omoni makambo, omoni kokote osimba, omona Irano oyo ndimi basimba boye na kamwa. Vraiment, en tout cas tika Nzambe alola apambola biso nyonso to, hein. Namoni motu moko aleki na télé, alobi nazoyebisa bango, balobi ke président na bango moto atindaka bango. Jusque là nayoki na komba président oyo atangi te, balobi président na bango atindaka bango, oyo torespecte makasi. Yo koloba nini? Président, là, là, on accuse directement président, président Yoshua. Ah. Franchement, moi j'étais à Bakou, président Yoshua Mutabenga. Na kamwe. Bato ebele baza Soki Bakou. Nayebi te- ozodéborde, moto azongisaka biso na nzela. Nayebi te soki ozalaki ya Bakou, président Yoshua Mutabenga. Jamais, ata mbama te. C'est un grand monsieur, c'est un père de la Azalaka mpe famille. na temps te. D'abord, un, un a tenté, Ya kotala YouTube. ye azala kaka soki moto epeli, tonton boboma Botya na moto. se. D'abord, un président Yoshua nde aza na C'est un serviteur de Dieu. ye mo aloba yango, alobi hein. Na bato nyonso nabengaka mpo bamama moto, tonton nalongolako mpo ya nini? Ye ofingaka te. Sikoyo oyebisanga so bamisa président Yoshua na makambo eza bitumba ya biso na bango. Problème na bango eza nini? Baozala su na basupporte ya kovandela. C'est-à-dire batraité de Sila de tous les mots, bafingi Sila nde balingi siko baasu na basupporte. On a un problème. Argument Eza esili nini? bango. Tala kaka. Argument de si. Un homme comme moi Zuma, baluki barenfort ya ndenge nyonso to bakezwanga na mwana mobo ya artère mobo ya asila kala, mwana yango kuna esi onke. Mais le garçon en question akutana nga ntango nauti na Molivu, Lubumbashi, aye: o tonton, limbisa ngai yo. Azalaka Amasa na acteur. ngai azalaka acteur Ya ya wapi? ya Président président Bobo. Président Bobo. O yo ndeko na ngai, oyebi kaka boma moto nde na boye, moyen na ya na babakuka eza te, parce que bino bolobaka déjà bien, bango kuna bayebi oloba te. Nakonda ata kuna. Nakota kaka kuna. Ah, ezalaka nde bongo. Nayebi, c'est mon frère. Ça, nga ni naza au moins. ni papa na yo, ni maman na yo. Ni Tu peux faire responsable ni na. Responsable na yo, tu peux faire ce que ton cœur désire. Vraiment. Et aujourd'hui azotraite, azoloba oyo nyonso tokoloba, nga atake papa Fallait filmer. na comprendre que oui, mwana aosowa na papa na ye. Aosenga kaka badroit, mais ezosimba te. Président Yoshua na bamakambo, donc Vraiment, vraiment, c'est ce que je voulais qu'on signale. Batika président Yoshua na makambo oyo, batika ye libanda ya buzoba nyonso. Biso kutu wana président ese bato ya famille bongo bana président. Bazwa bango. Yebisanga mpo bake wi babaku baza bien organisé. Ntango pasteur de la foi asali sortie médiatique, olobake wi totikana makambo oyo, bana bafanda silence, bato ya liboso ce sont les abakuku. Oui, exactement, je me rappelle bien. Omonaki wi kangourou demeuré dans le noir abandaki kofinga bokoka. Azalaka azalaka idole na yo. Ah, ya motuna. Osika papa na plateau wepani. Zala dun. Ah. Oh, douce te pwani. Ah, douce te mambo wana. Eh. eh. Nabi ya kangourou demeuré dans le noir. Abanda kobimba mo ofinga te. Azalaka porte parole ya Bella Tortue Ninja. Azalaka porte parole ya Bella Tortue Ninja. Eza insulte. Yo bana batala Tortue Ninja te. Yo tala dessin animé Tortue Ninja te. Nasakana nango fort. Eh bon sikoyo eza insulte. Boza nini? Oqualifie Tortue Ninja. Eh bongo eza nini? Nazwi nde ya nabenge libanga. Asepe kuna nabenge Tortue Ninja. Ozali na projet abenge naye? Nani? Ozali na projet? Projet abenge lomo boye osepela yango te yo moninga te. Nabi émission tosolola. Tosolola. Tia na se. Donc c'est ça. Et puis nazongi mpona nayebisa oke bayebisi biso que SB ezalaka na mams te. Non, baa na raison. Ah. Félicitations. Baa na raison. On a pas eza nini? Message nango eza bien capté. Na ndeni? Nayebisiki bango boye. SB ezalaka ya sila te. Ezalaka nani? SB appartient à tous les artistes cinéastes ya monde. Soki tolobi S na B, S eza sila, B eza bisalu, abrégé yango. Sikoyo lokola sila, c'est un artiste cinéaste ya monde oyo aza okapi ya cinéma congolaise, à comprendre que je dois défendre le cinéma congolais mais na niveau international. C'est-à-dire il faut nasala chaîne YouTube oyo eza monde entier. Yango moni tolobaka oui SB ezalaka ya sila te. On a problème eza nini? Ah, donc eza ya sila mais atiango na service ya baartiste. Po soki SB ezalaki ya sila bomonaka te nani oyo nani saka mwasi akotokotoko nani l'hippopotame, bomona te bavanda atutaka na chaîne na ye ka ye na ye na ye ningo asaka chaîne eza ya ye. Siko mams lokwa comprendre que c'est une chaîne commerciale ya baartiste cinéaste, je dois faire défiler les artistes. Ok. Ozo comprendre, bayaka batournaka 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 yango toyebake oui SB akaka sila te. Nga moko na bane eyaka ya yo te abi pardon nayebi. Napesi bino. Napesi bino. Eza babiso nyonso. Preuve ane alamusa bandeko ebele babosana bosana bango. Mbondo de parent uti oloba ngo. Lokwa Viviane bobosanaka ye. Oh, ya solo wana. Viviane ayebaka kojouer, ayeba mosala mingi, mais bobosanaka ye. Bato ebele mpe bakotelaka soki mwa mwasi ayeba kojouer makasi boye, mais bafina Viviane. Mais na bokasi ya sila alamusa Viviane. Ozo comprendre? So problème eza nini? Plus tard oyebi problème eza nini? Avant nano bana oyo, avant que nobongisa ndako bavoisin, il faut bongisa nano ndako na bino te. Bato bazokende tourner na Nigeria, bazomemela biso nini na cinéma congolaise? Boke botourner na Nigeria et après cinéma ya bino awa etikali ka bongo. Bozokumisa baninga. Alors sikoyo sila lokola comprendre, moi je vous dis, na bane oyo ezoya bomonake oui bagowu, parce que gowu azodéranger sila mingi. Aya ojouer mama so ayesaka ke oui nga moko na Lubumbashi, j'étais là, moi-même j'étais là à Lubumbashi nde gowu azobenga sila que oui, quel jour on va faire les featuring na chaîne na yo. Mam salobi je dois me préparer mpo nasala nini, nayamba yo sur le contrat. Ozomba banigérien ebele bazotungisa sila. Ce problème eza, c'est ma sœur, je dois bien le protéger. Oyebi mokoto na Lubumbashi, bato ebele bakoloba nanga tonton tonton, protège bien mams. N'est-ce pas que oui, on a un Dieu, le Dieu des orphelins, on va protéger asela. Le mari des veuves. Ah, ce que problème eza papa te o pinanga mama te o. Tika bango baloba ke SB eza ya sila te, on accepte. Ti baoya moko mosusu bayalobaka ke oui MK oyo mpe ezalaka ya yo te. Encore bakomi d'abord bimisa bachaîne mosusu, badouble na bango nyonso. Les gens souffrent. Te, on a un problème eza bokobimisa chaîne, botala mpe bato bootya bachaîne ti ozokende ozwaka batiele bozo bafille bazala motiele, moto azala ndumba na mompono, batie ye banosa bamicro baladere. Ya solo wana, moto asani aza ndumba na mopono. Moto azalaka ndumba na mompono, eza kwa lokola Marci Bondo oyo azalaka nde na imika, aya kota na théâtre akoma ne tiele. Ozomona, ozomona babilo mona babilo noti ya bongo nabi mabe. Azalaka na tiele na biso mabe. Na bopono. Nga nalobaka mabe. Natuni. Nalobi mabe, natikaka si yaya. Nde natuni. MK nalobi mabe, natika. Oyebaka bainformation na source, fiola yaka na mopono. Oh. Ah. MK azalaka nani, pardon, nani, Marci ntango alongwe mompono azalaka loge nani? Ah, mama Top, Nzambe apambola yo. Pa mama Top. Mama Top ayoka mawa, leki ne mwa ye na théâtre na place ovanda te. Mama Top abaluki ya mama Top na ye ya obombaki ndumba. Obombaki ndumba na ndako, baza baliboka pilipili. Maxi azelaka te, afongolo caméra. Nana wana? Maxi. Akoka te. Nakesa émission ya famille na ye. Doladeur na famille. Nakepe na famille na ye ya Emika. Yo mpo olata uniforme, otie mpe na affiche. Oh. Descente. Tanisi oyebi ke nafanda na mituna Maxi eza kindumba asalaka na boulevard to asalaka na mopondo to asalaka na Emika, aleka na TV pour dire que s'il aza à l'époque, ntango bandako jouer, s'il azalaka ombre na ye. Siko allez-y comprendre moi, siko kindumba nde ezomata bato. Tozala sérieux, Maxi na Sila, nani na bala théâtre liboso? Ah, ozomona siko mituni siko question. Maxi aye okuta Sila na Ah, omoni, omituni siko question. Po soki Maxi faut banda avant ye, faut asala ba 30 ans de carrière, po Sila asala ba plus de 25 ans. Ah, omoni siko question, ocomprendre siko ke oui, baza na basupport te epai ya Sila, baza na basupport te. C'est-à-dire tout le monde qui sort, azala tiel, abima na nkombo ya Sila, azala shege, abima na nkombo ya Sila. Oyebi pena makasi. Ozo comprendre, azala phaseur, abima na nkombo ya Sila. C'est-à-dire j'ai vite compris, Sila un modèle. Babi bino bongo bokomisa mini jupe lokola eza ya bino, bino bosala yango. Mini jupe eza ya biso. Sila moto asala mini jupe, Sila moto asala mini jupe, Sila moto asala culotte. Oh, na ndeni? Ebomoni mama bango nde evandelaki ya mini jupe te. Nga anto mwa moso ebolata oyo, mwa mobali bolati ya Egypte. Mwa mobali nde. Ebomoni tosini nja te, jupe nani, jupe alati ya vert. Sikoyo alati, tomoni. Ebongo evandeli wana, evandeli ya bana basi. Ndenge nini? Ata nga mwa bana kovanda bongo te, onde koka. Avandi avanda boye, nga mwa mwasi avandaka boye, omi osa makolo pasi te. Te, non, naza mosala YouTube, faut natika, nakoka so te pema. Je te dis, tala mams abinela bato, mams kilota moke, nga bi franchement, c'est un artiste cinéaste. Ya mokeleke te. Eh, Sila. Multigénérationnel. Sila. Na bana 3 ans za, na bana 13 ans azali. Navanda boye, navanda boye, même so mwasi oyo olinganga, eh, pardon. Loba kaka ya bordure, beta bordure ya toleka. Même mwasi na olinga yo, oboya na opesa exemple ya Sila na ese, eh, nana ndeko na nga, elle est belle. À l'intérieur comme à l'extérieur. Mao aza, elle est belle, mais aselanga bafille oyo oselanga te. So tinga na ye, so Sila ovanda nien, oloba te. Je te dis, aujourd'hui on a bazwi bamo nyonso tu ya mabe, batia yango sur Sila, mais bacomprendre te que oui, au fur et à mesure bozozwa mafinga ya minene, bozotia yango na motu wana, boyebaka bopesa mpe mapamboli ya minene. Oyebi, à l'époque ngai nayebisaka bato na réfléchir na refroidi bango mwa mémoire moke. À l'époque, on parlait de Top Vision. Top Vision ebomisa bato ebele, bakota bandako ya banganga. Lembeka bwana, deux parties mpo bakende jouer. Lelo Top Vision eza wapi? Toye susu awa esepelisa idem aussi. Mais aujourd'hui, c'est Sila Bissal. Problème eza nini? Le panier circule pour tout le monde. Eza temps ya Sila. Botika kobundisa. Au fur et à mesure bobundisa Sila, bozomatisa ye kaka des escaliers ya gloire na des escaliers ya gloire. Bo arrêter nano makambo oyo, bandeko. Comment vous tous bobando bimaka na kombo ya mutu moko? Comment bino babasi nyonso to ya théâtre bokomo osangana kaka mpo na mutu moko? Allez-y comprendre que oui, bato bakomona bino nde bokomobima bato mabe. Aller plus loin, mama Top azosala sortie médiatique, olobaki oui, Sila lokola yo na bato na yo, lokola nini, totikela yo mama Olive, totikela yo mama Olive, ata yo moko. Neti eloko ya bongo mpena, eloko wana elekelinga makasi. Tu sais, mama di mama, mama waro, mama ya bacas difficile, mama wana ana motema kosunga biso. Mais so bomoni lelo mama wana akoma koma froide envers biso baartiste comédien, biso nde tozopousse mama Olive akoma froide epa na biso. C'est parce que nous-mêmes les artistes comédiens toza mitema mabe makasi envers mama wana. Mais oui. Bosala neti nini? Nabi neti sortie médiatique ya mama Top, soki alingi as'adresse na Sila, ebongo as'adresse na Sila po kombo ya mama Olive osali na kati wana mpo nomona degré ya motema mabe. Mama Olive aza Sila Bisaluka moto alongola bato nyonso. Nabetela na bato misolo bien, nazongisa bato nsima. Ngai nde naboyi, nazongisa bino nsima. Mama Olive aza mama, mama so aboti bana ebele, akobanda otambola bino kaka mipiku mipiku te. Akozalaka ewi lelo naketa camarade nanga MK, ah, nazwa kingani kingani kingani, tokei. Nakoza mpe na na feti moko boye songolo pakala na otambola bino nyonso te. Nazo kingani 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 tokei. À l'époque, pembeni na mama Olive, nana bosani ya mode pembeni na mama Olive. Nana bosani que oui, à l'époque, c'est Yamode qui chapeautait pembeni na mama Olive. Mais on a levé Yamode bazui mayonnaise batie. Pourquoi pas écrire qui problème? Balongoli mayonnaise, babendi Pierrot, babendi Sila, babendi Bella, Tortue Ninja. Pourquoi comment créer problème tant bazui jusqu'au Sila, babendi pembeni na mama Olive? Mais Sila mpe à l'époque moko abandi okende te, asala mpe problème. Bella, Bella Bella alobaka na émission. Attends, Bella Tortue Ninja a voyagé. Akenda voyage moko boye oyo mama Olive atinda ye, akendaka ye moko. Est-ce créaki problème? Sila motema monene. Oyebi, nazosa bato su moke ntango balobi makambo batrophée. À l'époque, Sila marché avec Peshanga. Abanda koaccompagne ntina basora batrophée. Ouais, babenga Sila mokala. Eh, internet. Lelo Sila ndimaki komikitisa, alobaki eza ta ya ndeko na nga na nini. Banomine bango, banomine Sila, banomine Peshanga. C'est Peshanga qui avait apporté les trophées, mais Sila alobaki merci. Mais aujourd'hui, so ekomi kaka likambo ya Sila, ça crée le problème. Soki banomine bango place moko, bazwi, bakimi na catégorie moko, bolongwe. Bela Tortue Ninja azalaka na babone robot. Ah. Nayebisaka bato, appelez moi que je suis prophète, nayebisaka bino, Bela Tortue Ninja aza na babone robot, bavie oyo bomonaka na aboostaka yango. Sérieux? Parce que un artiste, un vrai artiste affrontaka bacompétition. Mais oui. Pourquoi Eza ye défi. Na bien, pourquoi premier jour oyo azalaki na bato bavotaki ye mingi, adémissionnaki premier jour te? Ayo ntango biso topesi ko mot d'ordre na babako, vote massivement, ale babako bango vote siko en désordre, amoni ke ye akomi vote ekomi moke, lobi nango ayo démissionné. Makambo oyo nayebisa bino eza matata. On a un problème, eza nini? Gisele, tielanga Doliprane na mai, pardon, tielanga Doliprane mpo makambo ekomokoma sérieux. On a un problème, eza bato bacomprendre ke eza époque ya Sila. Balinga balinga te. Bolinga bolinga te, Eza bon. c'est l'époque de Sila. On m'a traité de tous les mots, mokala ya Sila. Tondimi. Sila soignisa na Lubumbashi. Tondimi. Sila asala yo boye. Tondimi. Mais moi, j'accepte. Ondimi. Mais on a un problème, eza nini? Soki Sila azalaki Nigérienne, wana olingi oza su mokala te. Wana ndenge naza mokala te. O manager baba pesa kombo moko boye. Parler de Gomez, il était rejeté de na propre famille na ye ya Simba. Nani atombola Gomez? Bo bato bayeba, c'était moi. Siko pourquoi bobenganga mokala te na ntango ya Gomez? C'est fort, c'est fort. Avance, frère, avance, avance. On a problème, eza nini? Soki lelo bocomprendre te ke Sila moto agane bino, bobanda opolaka ya bongo. Kutu baosaka awumelaka lisusu susu bien bien. Oyebi problème eza nini? Bopesa nde Sila charge, parce qu'en réalité, cinéma appartient à tout le monde. Basere na biso oyo baosala sortie médiatique, o Sila abengisa sunga te na age na yo yaya, okomi na 50 ans wana, chaîne YouTube te. Osila bloka inga. Bazovandisa yo na kiti mpo na 15 $ ya émission. Ese nde nakofandisa mama Linga mpo na 15 $ olobisa bilobaloba na émission? Avance. Allez-y comprendre que oui, bayaya ebele bao se respecter sous te. Quand je veux venir parler, Ozuma, tu as manqué. Moi, je manque du respect à personne. Tu ne dis Sauf que des cas que vérités. oui, on dit que de vérité. Ça, c'est vrai. Moi, mon père m'avait Ah, dit, effectivement, attention avec des ouais. vérités. Ma vérité, ça va coup dur. Ya bato. Tokutanaka ti. Tokutanaka, nga nayesa bango balobaka loba, tokutanaka. Et rien de spécial. Eh, rien de spécial. Baleki babi mamisa kofuta bona 50 $ te. Oyebi? Oyokaki te, babi mamisa kofuta bona 50 $. Biso tozalaki ya totalaki yango, bona yango kuta aleki oyo soki ndenge nini so ndenge. Bona akofuta bona 50 $ te. Nde eloko elekelanga koleka. Totuna, tosala sio question. Ndeko na biso oyo ando joue pa ngadio momo alobi Sila apesi nga mbongo, epesi nga mbongo ya 3 mois ya garantie. Sosi napesaki combien? Na SB, tala batémoignage ya bacomédien. Fashi alobela likambo ya mbwengi, balongola batableau na ye. Fashi alobela likambo ya mbwengi. Mbongo ya kitoko. Ya kitoko, nazwaki mbwengi ya bien. Tala. Bato bato ya famille liboma bapusa nga te na shoka bango. Donc lokuta eza makasi na mamu na bango na monoko na bango. On a un problème ezali bana vérité te. À 100% bata na 5% vérité te. Lokuta na lokuta. Donc afani na Maintenant chez nous les Abakouk, nous on est silence. Tout est clair. Focus musala. Silence tokosalaka musala. So nga natunaka ba. Banzaka pe ba trophée. Ah okokomaka film hein. Banzaka pe trophée moi. Avance mon frère. Oyebi problème eza nini? Oyebi nga na comprendre bango te. Bolobi ke sila faible. Avant nakoma nanu wana natuna so problème nini boza propos oyo alobi que sila chute, chute, chute na ye kozala libre kozala kitoko te ezala mabe mpona likolo ya babaku, qu'est-ce que tu crois? C'est la méchanceté na motema mabe. Ntango ayaka na SB amona biso te, ntango banda osala baémission na kala na SB amona biso te, ntango abanda kotourne na SB atourne na SB amona biso te. Il faut kuta oloba Sila merci mpo ndeko na ye Serge Luyeye akomaki film na SB, abengaki ye, abengaki ye te. Sikoyo omoni ke te wi maloba nyonso tu ya mabe booloba avec epa Sila eobalukela kaka bino moko. C'est-à-dire mo nyonso tu booloba contre Sila eobalukela bino moko. Olobi liloba moko ya olobi ya Sila ofuta bato bien te. Sila afutaka biso te. Nous, nous sommes des Abakouk, c'est parce que tolingaka sœur na biso. Bango baokotisa bafilm ebele parce que mama na bino bosokomaka film moko après 3 mois, film moko bakuku bakomaka film bongo. Ce n'est que normal. Baputi na écriture bazokoma. Ce n'est que déjà boye ata normal. Bafandi baokoma, batourne bazokoma, makambo bakomaka kaka. Donc faut pekisa po atika kokoma mpo baidée ezopleuvoir. Eza eza œuvre d'esprit. Michael Jackson andobimisa combien des albums par année? Papa Chéri alobi ba œuvre, chef d'œuvre. Ba chef d'œuvre fo elobaka. Bela Tortue Ninja soki aotourne mingi, c'est parce que afutaka bango nyonso tu balobaka na ba 100 dollars, 100 dollars. Oh. Ndeko Géri azwa film boye comme journaliste ya Bela, ye moto akende ozwela ye mbongo na bureau. C'est-à-dire il faut atournaka mingi Po alesaka. mpo aliesaka bango, apia bango ba 100 dollars, 100 dollars na fin du mois. Amaintenir bango. Amaintenir bango. Ah, ezalaka nde bongo. Moko na bango déjà alingaka déserté, abengi ngai: Tika. "Tonton, awa nakoka su te." Nini yango elekani? Naye nakomaka baku nayese: "Papa, problème nini?" Ote par rapport nde tosolaki contact oyo kona su te. Nayese: "Reste là-bas." Kayebisaki epai biso ya contrat ezalaka te. Nayese ke oui, epai na biso awawa biso ezalaka contrat te. Moi je soutiens Sila parce que c'est ma sœur, je l'aime beaucoup. Naosoutenir ndeko na nga, ozo comprendre ndenge ye mo mpe Sila mpe un jour asali nini, en soutenir Zuma. Ezalaka kaka bo. Eza idem. O ah, ye tokani ba 100 dollars, mais tomona ndeko mopesa wana makuku mangabi yaya. Asombaka bango nde. Oh, bagangagangaki awa, bapesi biso bambongo totourne, batournaki bafilm bakomaki, bapesi biso ba 1000 dollars, 1000 dollars totourne oyo bafilm bakomi. Eh. Oyo bafilm bakomi po oyebake oui, bavivaka na lokuta. Maintenant chez nous, nous on a les Abakouk. Nde eloko ezangaka bango. Eloko ezanga bango, baza famille Ba robot. Libota baza babone robot, baza bafanatique robot. C'est ça yango kosa se fait voir, kosa otala pena na kati ya bamakambo, osanti ke soki makambo ya compétition oyo bato babima, bato bamonana te. Ah. Ah, oza na raison ko. Oyebi problème eza Ah. Sila koma film moko, en tout cas je dis félicitations à Sila parce que eza œuvre d'esprit. Ntango obimisa œuvre po evandi, botala bafilm na bango ebandaka ndenge nini, katikati ezalaka ndenge nini, fin nango ezalaka ndenge nini, na baréalisateur bango bakoma otonga bango, baréalisateur na bango. Impact mpe eza ndenge moko te. Mais oui, Sila film ya titre nyonso to abimisa na film na ye apportaka quelque chose. Tourbillon ebima awa, omona tourbillon ti démasqué ebimi, omoni nde bato bakomi démasqué. Tokotala na lisolo ya Viviane, ndenge nini ezoyinda boye? Qu'est-ce qui s'est passé avec Viviane? Yo boyolani na Viviane exactement? Neti mwa mwasi otanga nkombo wana. Otanga soki omona ele? Te, nakotanga nkombo ne te. Poni? Mwa mwasi otanga nkombo, ngai akotanga nkombo ne te. Poni? Po amena so makasi. Asila te te. Na banga. Abi alobi kaka bavérité. Eloko nini edérange bino? So alobi bavérité, abi bino nde bobebisa Sila. MK oyebaka Zuma. Bino bato ya bathéâtre nde bobebisa Sila. Nani abebisa Sila? Bino. Biso tobebisa Sila? Siko ntango ayaka kotourner premier film epa Sila, tobebisa Sila te. Ntango bana bamerci na babakuku nde boyambi nga na esengo, toyebisa Sila te. Abi asepelaka na bino, mais sikoyo kote nde bokomomemela nde. Te, auta kojouer pa Mutiopi. Na ndeni? Auta tourner pa Mutiopi, auta tourner film pa Mutiopi. Nde échangise. Eh, auta tourner pa Mutiopi. Na moto maboke, yo moninga nani? Journaliste. Na moto maboke. Auta tourner pa Mutiopi. Bon, seke Mutiopi afuti bien makasi. Eh! Natuni kaka po échangise ya vie bongo, seke afuti makasi nini? On est problème eza nini? Ah, donde auti tourner pa Mutiopi, seke abengi na nani oyo, nani apesi maloba comme on achète, est-ce qu'il faut leka osala bapreuve? Ah, bongo nde. Comprendre okomi, hein? Ya schéma, hein? Okomi, hein? Nako makasi. Oh, mais fallait oyebisanga ko. Tu sais, dans la vie, tu dois avoir l'intelligence et la sagesse. Ya omoni Salomo asengaki. Salomo asengaki na Nzambe epesanga intelligence na sagesse. Bopwani a préféré bato nyonso bazosala baémission, préféré amenace? Parce que après Sila na Babakuki yaka tonton Zuma. Tikoloba boye. Boyebi yango te. Ya solo wana. Boyebi so après Sila na Babakuki oyo tu bazalaka médiatisé, c'est Zuma Tumba. Yango fa ya pa na yo, yo siko calme misusu. Siko problème eza nini? Ngai siko neti so aye pa na nga, toke na média, ye nde moto akokata na liboso mpo na matière nyonso tu awa na maboko. Matière nini yango lisusu? Yo boyebaneli wapi mpoza na Toa matière? bandeko, toa bandeko, hein? Nayoki Togarde audio moko famille. ekiteli nga mpa na nga awa, nasenga Junior atiela ngai. Bon, explique nga audio wana, ça veut dire quoi? C'est exactement quoi? Bozoswanela nini? Mpo nayoki bakombo bato etanga. Te, après émission, après émission nga nasalaki titre nde eyokisi esomo. Titre eyokisi esomo. Oyebi bongo eza nini? Omoni moto azoyeba likambo, hein, azalaka culpabilise na eloko mobo. Somoki eloko mobo esali, alandeli. Mais yo moto oyebi likambo te, ezala l'aise. Oyebi combien les abakoki babenga tonton laisse, j'ai laissé. Mais soki na baaudio ya bongo, je vais frapper, dire. Baaudio nayoki wana. Tanga soki na Tiela biso na ka moko, Junior Mbui, pardon, tiela biso audio moko. Kombo na ngai naosikala nsima, mais félicitation mpona libanga. En tout cas félicitation, parce que komba Viviane oyo alimwa ana succès te, ozongise na temps. Mon frère, félicitation d'abord. Nafuna félicité yo na encourage yo na ndeko na biso nasali Irano. En tout cas félicitation. Ah, Nzambe abolingo. Nga naleki na ngai nafiki Sila te, mais bato baoleka basala promotion na nga. Nakanisaka bonga bafanatike bozalaka bato kosute na Sila. So moto afingi Sila boye, omoi Nzambe abolingo, nafingi Sila te, okosalelanga promotion. Fai naleka kaka wana mpo olobelanga, archive etikalaka. Mon frère, félicitation. Ah, lelo mpe Viviane bavandele baosalela émission. E Mamsi umela, Mamsi umela, Sila Bisalu umela, amoselanga mpe promotion babai na émission kopa Viviane. Kamata bisu mpona asali bote oyebisaka te basali na mote basala po. Pardon, po kaka moto asila na ekala omososela baémission Viviane. D'accord, merci Junior Mbui na audio. Tonton Zuma, audio elakisi nini? Oyo toti oyo. Eza audio makambo ya olobani. Kasi explique biso ndenge nini ekomi mpa na yo bobanda osala. Atindeli ngani so nayokisi yango, natia yango mpo babakuku bayoka que oui, moi je suis pour rien. Problème eza nini? La personne qui se sent na likambo akozala l'aise te. Botan osalelaki émission, reprochaki ye na nini exactement? On a reprochaki que oui, atika sentiment a mokolo abandi théâtre lelo te, aza génération ya kala, abandi théâtre ya kala, ayebi kojouer. Mais bandeko na ye mo basele likunia par rapport ya baintimité na ye na bafille ebele oyo ayebi, oyo nabombi sikoyo nano. Intimité na ye? Eh. Na bafille? Eh. Po mamni intimité na ye na bafille moko ya théâtre mpe kaka? Eh. Na ba garçon te, mais na ba journaliste te, na ba comédien. Kasi na ba fille pe kaka. Na ba fille, na ba garçon. Ya comédie, ba comédien na ba fille na ba garçon. Sikoyo nga na bombi yango take c'est ma sœur. Na esi bato boye. J'ai eu beaucoup des appels. Nga on a sali non émission te. Bato basali émission na bango, basali ba émission na bango batie titre na nga Zuma. Taka moto asali émission ayambi moto mosusu mais atie titre na nga sikoyo Zuma. Baboki bakomobe. Na esi nga nasali émission te. Bozala calme. Bozala kimia nga nasali émission avec amour. So batali bato batali émission na nga na Zuma Tumba TV. Oyo nga nasali sur ye. Ba comprendre que oui, entre tonton n'y a pas un problème. Je dis à tout le monde, euh, botala film na biso Z. Dans ce quatrième épisode, na Zuma Tumba TV, film Z, en tout cas, bato bakosepela na film. Nga mpe nakokende kotala na pokwa lelo oyo bino mpe bandimi nyonso to mpe baabone nyonso eyokani televizio natindi bino bokende kotala kuna tonton Z atie film kuna Z tonton Zuma botala yango to consommer yango en désordre mpo eza bongo. En tant que c'est ma sœur, natielaki ye na se. Loba nini okoloba na ye, otali na kamera oloba na ye. Nabi na ye asala posa na ye oyo elingi motema na ye. Hein? Asala makanisi na ye oyo elingi motema na ye, oyo motema epousse ye asala yango. Yo oyebi au moins makanisi na eza nini? Obi? Yebi makanisi na ye, boso makanisi eza apanza. Apanza nani? Apanza. Te akoka te, aya apanza nga te. Yebi matière, yo biso ozokanisa ye ba. Te ana matière na nga te. Ana matière na nga te. Ana matière te. Sikoyo zuwa wana nyonso kapa longo na ye abakubi yango botungisama boye. Neti neti nga na kozala na zuwa ne pourquoi? Soki botali émission na nga. Nalobi ata mama mabe te. Mais aza na choix, soki alingi na ye su te alongwe na ye. Nabi eh. Oyebi oyebi on a combien de Habacuc na monde? Na misuku nanu toyebi bango te, baolinga nde baya. Ah. On a beaucoup de Habacuc na ba misusu na ba ba mibimisi nanu te na miso ya bato. Sikoyo. Soki ya moneke oui, être Habacuc. Lokola yo kotela bato basongi songi baleko bafingaki sila. Problème eza te. Tondimi yango kaka bongo. Wani kasi kotonga ya bato mosusu ezotungisa bino soki mamisi moko mpe atonga. Te nabia sikoyo biso biso toyebi bandeko ebele batongaka te. Sikoyo mponi tosala yango bémission te. Biso toyebi ke moto kinga na kasongisongi mamo ya mokolo akasongisongi. Mponi tosala yango bémission te. Tokomi na suka baaudio moko ezobima ya mama bamama top yo ojuge ya baudio wana nde babiso baye bino bokoma koimite bavoix bokoma kosomba banini bavoice boimite bavoix bato botindi po ke créer des ordres. Wato c'est ma grande sœur que j'aime. J'espère que bafilme yanga nyonso tout bato bamona ba presque bafilme yanga nyonso tout ebima bamona mama top ayaka kointervenir mpe ayaka avec amour. Bayebi bitumba ebele ya mama top même nani Marcy mokolo ya makambo mama top le seul artiste comédien oyo arépondaka eza nga. Ok. J'étais tellement déçu na sortie médiatique na ye. Et mama top hein? Ouais. Soki asalaka ata na voice na ngai nayele na voice mais nayaki nango na média mpo na lobake oui bawato baza ba prochaine icône ya, ya théâtre congolaise. Okay. Amipesa kilo. Est-ce que eza mwana neti moto ameme na baerreur wana? Te mwana te. Mama top asala basortie médiatique ebele choquant ebele oyo bapekisa kutu kosala so bémission te ezalaki dada te. Bomisa mwana na makambo oyo. On a problème eza nini? Il faut se connaître toi-même que tu es qui. Nde epesa pouvoir. Ok. Mais eza na bacomédien na bacomédienne ebele bamiyeba oyo bango baza te. Deux fois navanda na tala ngabi est-ce que moi mwasi amiyebaka soki aza na nani? Comment botika bitumba ya sila? Merci beaucoup napesi mbote na nga na, na président Bobo Manoka. Oyebi na minute oyo c'est sila ebela tortue ninja bakoma kokotisa Bobo na kati. Siko biso ba mibali na théâtre ya théâtre na ba mama oyo ya mikolo bakomeli na ba jeune fille botika bitumba ngo ezalaka ya bato na mibale. Pourquoi? Pourquoi bozokoma okoma na niveau te ya kocréer une chaîne YouTube? Chaîne ya facile te na ko. Eza facile. Ya facile te. Eza facile. Ah, ah. C'est pas donné à tout le monde. Eza facile. C'est pas donné à tout le monde. Oyo po eza nini? Ntango esepesa ezalaka les deux chaînes ya bandeko na biso babasi ezalaka te. Ah, oui, oui. Il faut beaucoup de stratégies, être entouré de bonnes personnes, qu'on appelle tango, ça appelle moussala. Pour se faire entourer avec des bonnes personnes, c'est toi-même yo ndoko luka ba bonnes personnes ba ya envers. Mais kasi faut na muta miye ba ke ona osala eza cop na ngai eza musala na. Kasi wana siko omoni yango siko pas si regret na ngezo zala. Po ebele bayebi nanu te ke ba basere na biso ebele bakokumisa Bela awa. Baba mikolo ya Bela te. Basali mpe basali mosala ebele makasi koleka na Bela te. Bango kutu baza bacamarade ya mama ya Bela, mama Via. Po Bela azalaka mwana ya président Elombe te. Président Elombe aza noko na ye. Ye moto abokola ye. Exactement. Sikoyo bozomona te ete oui, mama Via azobundana azobundana lobi ekozala ye na chaîne YouTube yaka bongo. Le début est toujours difficile. Mais pourquoi basera na bakoka difficulté te wana? Te, ba balingi yango te, ba balingi bango kaka pa malamu aya ne kofinga. Nayoki bavoice wana ezotambola, nayoki kaka pasi. Basere na biso batalaka endroit bavandaka, batongaka. So bootonga, soki ozoba mabe sur moto, yebaka endroit. Tokomi na bafanatike oyo bakabwani, bakomi na fanatike mingi, surtout bakuku baza trop. Yebaka place obeta masasi, banyateli oka voice. Enregistrement, enregistrons-nous vivants. Tu vois, ça dit, ça fait mal komona babiloko. Bosombaka bavoice wapi? Batekaka yango kote nini? Bosombela yango wapi? Mais nani oyo, nani, la fille akatisaka, akatisa suki oyo, akatisa suki, azotambatamba, babi ye moto ateka bavoice. Babi bando te, ye moto ateka bavoice mingi. Il faut tuna bango nde, bango nde bateka bavoice. Mpo bateka bavoice te? Fille akatisa suki awa, akatisa suki, azotambatambola, babi moto ateka bavoice mingi. So faut tuna nde bango baquestion na po neti nga nakoliesa bana na nga mbongo masumu te, rien. Ya koteka to ya kosomba? Esimba te, esimba te. Nga voice nakopesa yango bandeko na ngai ya ofele mo neti voice ya ndeko mwasi oyo totanga nkombo, natindeli yango babakuki nyonso to boyoka guerre aoluka contre Zuma. Mpe nayebisi aserre ceinture, soki abetaka babebe butu na ye, abimaka na bango. Nga mpenza naza docteur ya bato ya maboma. Ekomi boye? Ah ouais. Bebe butu. Oyebi ti nga na se positionner boye mpo na soutenir Sila. Personne, motu moko apesanga mbongo te, mutu moko te afutanga ni 10 francs. Aller parler de Sila, mpe Sila tombola telefone ete Zuma vient parler de moi, nayaka nga moko. So bato bayaka te, neti babungaka te. Mpe na noko so mpenza otie mobali na yo, so otie mpenza mobali na mobali na yo, so mpenza ke mama otieki nga liboso ya guerrier, otieki nga mpenza liboso ya guerrier sur tous les plans. Koya kokosana te, moni, je dois du respect parce que c'est une femme, mais akosana te na miso ya bato ya na lwenge. Je vous dis, nga na kasho na hôpital. Baba Kuku, tokomi na suka. Naboyi noko asilika makasi mpo da namoni kande komoya. Tokomi na suka, noko, liloba no ya suka. Je salue tous les Abakouk. Continuez toujours à voter Mam Sila. Continuez toujours, voter, continuez. Bon, continuez. Eh, bon, continuez. Le premier na 23h59. Bon, continuez, vote. Bon, continuez, sauf voter Mam Sila. Bon, voter na Micho. Bon, continuez toujours, vote. Tonton Pierrot Ndomba, si pe pona wa sepeli. Bon, continuez toujours voter Mam Sila. Bon, voter Mam Sila. Bon, voter Nde Sila. Nabi, bon, voter maintenant Sila. Bon, voter maintenant Micho. Bon, voter maintenant Sila. Na Micho. Voter ça lelo. Je salue tout le monde au Balinganga. Les Abako, vous êtes toujours là dans mon cœur. Je vous aime trop, merci Tonton Zuma. Merci bien quand même. On a séparé na sincérité aux na plateau. Tokomona na mikolo mikoya, baye nyonso yanga napesi bino mbote. On se revoit très prochainement. Bye bye.